Voilà, Matondo Mbuta Kato Osunda, intervention salée en tout cas, et vous permettre surtout tout l'andapenza kitoko, maintenant dans Pokalelo. Matondo Mbuta Bayaya, bazon dans Pokalelo, Matondo Mbuta Nyoso, bazon la katia conférence dans Pokalelo. Bayenge, kwa beno babo, bayenge kwa yanki beni mwanantemi, ya bondo pe mikengi miamio, mina kunti. Matondo kwa beno bana Congo, kwa beno ba Congo, kwa beto ba Congo, petit landa mandanda meto mkoki la yi. OK, bambuta na sepeli ko landa bino nyonso na boki vraiment na o nyonso pas concernant thème kitoko. Thème ya mwana ngangu mwana zuba na bandi na temps tokomi na itumba oyo toza nango esengeli totia penza intelligence liboso, esengeli vraiment totia intelligence liboso parce que ennemi aza kolala te, ennemi aza ko user de tout et superflu pona koya pona ko tia volangani. Ennemi azola la terre. Azoko sala baba, azoko ko imaginer ba stratégie ya ndenge na ndenge. Na ko sala nani pona na ko sala nini pona koma na tel point na ko sala nani pona nazo eloko nazana ngo ça. Faut tout ça ke ba véritablement bambuta ya en tout cas oyo bazoko landa. Faut tout ça ke ba de ce qu'on appelle l'intelligence avec ennemi. Intelligence avec ennemi ezali moko na bino au sala na monguna. Autrement dit, attendre. Bamboise entendre. Nous devons véritablement faire attention. Na bateau, il y a biso bazo ko sala intelligence avec ennemi. Tozo yozo mona inde kona yo bozo ko sola ya boye. Nous rendre yé azo ko servir ba cause ya bato mususu na sima. On a vu ça avec les Mantezolo, on a vu ça avec les parfaits Batsangana. Et ça, ce sont des points où le Seigneur tout ça très très attention. Très attention. Parce que Munguna Zolinga Ayeba, premièrement, dans le cadre de Canabisoyo, Munguna Zolinga Ayeba, et c'est gagné Nkaka Azali. Munguna Zolinga Ayeba, fonctionnement et partie Nabino Zéline pour Ayeba, pour lever ou à Bukango. Alors que biso comme il a point pour tout gagner pouvoir tous en proverbe na biso la sagesse na biso maton no muta. Donc na continuer. Alors et zana mais oui, il faut tout ça très attention. Tout ça très attention en tout cas de ce qu'on appelle l'intelligence avec ennemi. Ça attention avec Obao to bengi bon temps tout parce que bazako bango ndemba ko servir na levier na munguna na biso pona ko ko baby exception na kati nkaka sa ko maki ko ngodi to moko ya longtemps akomaki ko ngodi to o yazo ko lobela ba un parti de collabo parti moko ba collabo et que ça na Belgique pour combattre BDM et parti wana tout le monde qui a bimaki na Belgique mais bimaki na Congo dynamique Congo so ya mbuta na biso manyanga wa akima biso yé mtasa qui partout et na mbuta nyonso balandi na sima donc faut tout ça attention même na bateau nyonso balanda ki na sima parce que bango ba kozana ramification na bango ba kozana ramification na bango tina kati ya parti pour bazo ba information oyo to bosana te nkaka a dû à longola kimbuta basanga na père à longola qui justement parce que à même qui information est pas il y a moins naï donc tout ça la keba parce que cheminement na ezakaka
ezali kaka faut tozala nango mayele faut tozala nango mayele tosali terme kitoko lobi mbuta makambo toyebaka to vivre déjà baku ebele. Il va falloir qu'à un moment donné tozala na mayele siko ke yamba bala oui watekela mu maza walongisa basala kusimo o alikala liboso intayeba o ayeba nini koteka ko talisa bandiko bazana sima na bango biso to leki déjà na ba point wana nyonso faut tozala nango siko mayele mwana mayele ayebi ke wasina lega ki ezalo komo mabe pona sala ke bamba sima na relation na ko na beba na te. Donc nous devons faire très attention nous ko banko na biso tozana kata diaspora et puis pour la bandeko bazana kata mboka kuna pour la bandeko bazana. Donc ça nous concerne tous finalement. Nous devons faire attention que les mêmes causes ne produisent pas les mêmes effets. Nous avons aussi bien pour la biso que même pour la bandeko bazana intention na ko sala mabe wana. Il faut faire attention et tumba ezali ya biso nyonso. Ceux qui biso to gagner ceux qui bandeko mo ba gagner ezali pour intérêt commun. Nous nous battons pour l'intérêt commun. Nous nous battons pour l'intérêt commun. Et na banste muta site ndenga zali wana azuya pour na intérêt na yemoko. Tant to komi ko kanisa ko zoma kanisi wana na tant wana faut peut-être mieux commencer à s'intéresser koyeba mutango bozo le bazan nani. Comment il vit? Pour ko zoma kanisi bele pa mutu o boyebi na bino été et c'est ça c'est vraiment mauvais. Ils ont madame te. Bozo kanisi bele na mutu boyebi te. Comme ko zoma jugement ko juger mutu bino boyebi te. Bolinga ndenge nini? Alors que boyebi na bino été. Baboya keloko yo so yebi, mais yo yebi mutu te, on déjà ko boya ye. Mais yo mutu azali perdant finalement, so azali mutu madame. Hier tazo me mina lobi bolongi, yim tazana mutu makambo. Yo inyeka boy pamba. Mais siko olobani. Donc il faut quand même tout ça l'attention. Tout ça na mayele, ndenge mutu mputu alakisaki tout à l'heure awa. Moko ya ba qualité, ya kadulu ya fumuzambe yetu a Congo, Ngangu zandi yandisika kasema nzaya mvimba zulu entoto. Donc mayele ezali oyo ezoko créer nyonso toza nango ko servir biso poto to avancer. Mayele ezoko permettre biso to s'élever. But ya biso batu nyonso na tamukilo ezali élévation spirituelle, ezali ko s'élever, c'est l'intelligence. To mata to rejoindre Tanzambie. Alors to rejoindre na buzo baté. To corriger dans l'ignorance, parce que justement l'ignorance est à l'opposé de Maïle. L'ignorance est opposée à Maïle. Alors, il y a vraiment, c'est conseillé. Moi, je n'ai pas ça conseil. Nous avons tal simplement bandiconion sur photo. To boss en a passé na bisoté. To boss en a aussi to ba expérience na biso vécuté. To boss en a to pardonner mais to bosanate parce que sinon tu vas regarder le même travers et à tout lundi quoi na kunto alako. Alors voilà ngai na banzi on a dans ya moko bakisa na pourquoi lelo en tout cas na temps pesa maloba yango na mbuta na ngi sima maloba en tout cas c'est très intéressant tokoba matondo ya mingi na kanisi balandi nyonso ya 3w.radio Congo Dieto tozana bino na mpoka na lelo tozali koyoka mo nyonso na yangwana tokei mbango epai ya mbuta na biso kia toko nsunda topesi yo maloba sokozana mituna otwadisa biso pe oloba oyo nyonso osili koyoka kati na sika oyo soki ezali ya toli opesi soki ezali ya koloba soki ezali ya mituna topesi bato na maboko nayo matondo mingi kwa onsono kwa ntuka Kongo za onsono ntuka kiese mingi ngena yao kuna intervention ya nene gavangi mbuta zeto president du conseil des sages mbuta mputu kuna kabinda en tout cas mbuta zeto félicitations Udiambo vraiment sagesse ga yingi udusongele ulumbu kyokyo ingevo en tout cas aprendi uma coisa muito importante que vou na beta aqui na porte na malembe
na beta ki na porte na malembe mais bato bafongola ki porte te na kimbangu na beti na makasi vraiment et sagesse yo ya yingi vraiment ngeye et président du comité de sages félicitations inkanda mnyole mina yao kwaku inkanda zozo sonekene kwa mbuta zeto kanda mnyole mina yao kwaku inkanda ya tite mvutu za bisambu byaku inkanda zazi mbuta zetu mwanda nseme kasone kene yo kutiza kisasa mukanda zazi mu page 12 no point 3 mvutu za mpeve za bakulu baku ezana passage moko très intéressant ezali awa e passage diodio intibintanga yo muntu vuidi bakulu bandi mukitata ye ingudi mukitata ikingudi nsinga wagola wena vakati kwa muntu ye bakulu bandi nsinga wawu ulenda ninga nkasi ka ulendi tabuka nkutuko muntu kalendi lwaka bata mongo wa mkudulu mpeve nkutuko kondwa kwa teka vyokela vakiamvu kya bakulu bandi muntu buketi lomba buketi nyonga buketi dila ndombolo zandi wakana ziwakananga kwa mpeve za bakulu bandi ukitata yiku kingudi bavaninanga zomvutu bantu babingi bena mu mabundu ma Yesu Kristu mena mutombe kya bunzimbu babakanga mvutu zazi za mpeve za bakulu bauye banzilanga zavo zena mvutu zitukidi kwa Yesu Kristu nkiongo no buna kadieni na kwandi bonso bobo nkutuko enyono mkanda jayi mbuta muntu zandivo ntinga wa ulenda ninga nkasi ka ulendi tabuka nkutuko nkanda zole enyo nkanda bo mintsiku ya bundu dia Congo mintsiku me mundu dia Congo mon page 3 je vais lire seulement un livre bon c'est bon bien to bantu ku radio en tous am puku ka kunatanga mon page 3 otatu buta muntu yandivon mpeve inatanga di bundu dia bantu kundungu mumvita zao zazo impeve ya luzolo lwa tumamana ntsiki ya di bundu yesadila bisalu byabyo bya di bundu bonso bweli na ntsiku myomyo tumama buku kondolo mvalangani yikotanga yefwasanga mimbutu mya bisalu byao di bundu ili na tumama buku kondolo mimuntsiku mya di bundu dia mpantu mamu mankaka malenda vanga muntu mena mampamba Jona imamba sone kene mbuta muntu ne mwanda nsemi mukanda myole momo enkanda yantete mvutu za bisambu byaku enkanda ya zole mintsiku mya bundu dia Congo mtangine yetu za mbuta na mikanda oyo tomoni longi yetu yandi toute organisation faisala na ordre faisala na mibeko peut faisala respecter poto kende le longo en disant cela on a toute une hiérarchie organisée et fonctionnaka na likamundenge sengi ekende ebeto ko banjwaku izeko kibakala biobi kikuizanga munzo ibabeleki bawo yayaye mwasi na yo arrestation respecter bisote mwasi na yo asali boye engediaka komene nkundi wandi ko beta mwasi na yo makofi kaka na mishi na bamwana libanda
liboso même ya koluka koyeba qu'est-ce que ça ne va pas. En tout cas, yango na uti koloba ke mutamuntu kuna kabinda président du conseil des sages, vraiment merci beaucoup. Matondo mingi mudiamu ge vraiment usadeli sagesse kwa yingi parce que et puis résultat parce que on a tous compris vraiment et puis osungi biso makasi. Di kaba kuna ba mwela Kongo ba lukusaku muna kuna Angola kuna Angola ngena kuna kabinda mais velho muito obrigado por estar por essa tua intervenção. Foi uma intervenção maravilhosa com toda a sabedoria, a união faz a força. Nós os Bakongo e tu antuka Congo tu lede tu feitiçar de la caca mambo basisa bambuta zetu Budiambu be tu bantuka Congo entia nene tungidi munzayai e Congo de antoti la muntangu jogo kau kuizidi kumbanza Congo mbanza Congo ezalaki bien organisé qui na respect makasi yangwana ezalaki ekola ki makasi oyo ki mikanda ba émissaire et boxina ba komaka soko tangi yango lelo na ba Rome na place to so ki kotala place bakunda mvuta zetu ntsakune mvunda ki bokelanga ku Italia bo le negrito otangi baka musokuti kuna tu diras vraiment que non partout oyo si au bokelanga aujourd'hui démocratie basaba miyibi kaseke démocratie ko ba Congo ya tukidi mambo zikalanga kuna mambuta zetu bavangidi vraiment ce sont des choses extraordinaires bana batele bana basekole en tout cas bambuta tutatamana tusala kisalu beto ba Congo mtoto talomba beto ba Congo mtoto talomba mundiambo bambuta zetu bayeba kikimvwama mtoto ngena ebosi monto enkondolo ntoto oza lozala mayela ngo ya modele ni ki mambo feta vanga mayela ngo sala ngo na France parce que tu as un bon plan, un bon programme, je ne sais pas olobaga anglais kitoko, français kitoko, kikongo kitoko, je ne sais pas quoi encore, quelle langue olobaga kitoko. Oui, bah proposer un programme de société les plus jolis de la planète. Nge un totoko et ok nan toto jan kaka. Oh moi, nasa soki na plan les plus formidables. Je les mettre ça en application kuntiet. Awano katoka vutuka kuntiapo. Enti vutuka kuntiapo. Enti yako inki nden toto za bankulu bako nde bokelanga bonti e muntu kena enti kena intotoko kinti yoyo ngikuna sadela mambo zozo ngitubana ngavo le biga sadela mambo zozo tikana tonga oyo tikana sala projet de société qui de projet A projet de société B mudiambo na ligne na sala likamubwe pona mais mtoto nya sadela ngavo kutoto ko banzenzako mudiambu tata Zambia mpungu vene kanda mundingani mutoto miandi muntiaba nkuluzandi zinkuluzandi eza onsono. Donc nous avons l'intérêt de faire chèque à toute personne qui s'assoit nani il faut utiliser Nkulu na biso pour faire chèque na toute personne parce que eto mpeveza mika mambo tusadelanga embuta muntu na siku tangela bina libike no ensinga za kanda iko bendana mais iko katana te so yo yepo luka okata nous avons te foutre dehors et sans pitié butaz inconscient que tout c'est sonisé il y a un niveau plus rien ne sera comme avant et ce n'est pas de blague plus rien ne sera comme avant on rentre dans la ligne nous disons tout ça na ba responsabilité toto to lomba ba muta toto ba lomba et muta muntu ne mwanda nsemi ni mavwemba nkosi
mpasi ngena ya mulumbu kioke mudiambu toto baba nkulu zetu tunwani nanga. Donc on ne pas plus rien ne sera comme avant. Plus de pitié. Plus de pitié. Nous devons tous marcher dans l'ensemble. Bundu dia Congo. Dernièrement, j'ai expliqué Bundu, cela veut dire quoi? L'union. Et comment vous pouvez parler de l'union si Bosolo l'a raté? Comment vous allez parler de l'union solo qui beaucoup t'en a raté? Comment oyo kolobakeno et mon nom kubundu dia mayala ngena? Mais bundu inki l'union. Enge kumpanya yangu kumoke na ngako. Bundu ngeye kubundu ngena kibundu ngeta vovilanga bo. Kendi kala mu bundu ko et ngeye kumoke na kumpanya yangu. Comment tu vas dire que non, moi je suis dans l'union mais je parle à personne. Moi je suis dans l'union mais je n'appelle personne. Moi je suis dans l'union mais tous ces gens-là ça me dit rien. Je préfère aller parler des gens qui sont ailleurs mais je suis dans l'union. Mais qui Bundu? Mais Bundu, l'union. Bundu, c'est la confédération. Bundu, c'est la constellation. Si tu es dans l'union, tu commenceras par d'abord parler dans l'union pour avant d'aller dehors. En tout cas, on a dit pour le moment pour micro na mon opposé parole était na tiki maloba pa studio pa ya mutana biso anzambi mutanzambi maloba mboka yo matondo zeno kasi eto en tout cas Congo tulendeza yavo eto en tout cas Congo mpeve zamika mbo fete sadelanga muvuma zetu nkumbulika ndivo bundu dia mayala e bundu kikulendi kala kubundu ko enge kimokenanga kumpangiza uko ediole kibundu ko matondo mamingi kwa zimpangisa wonsono zeti kutulanda mukatiki ya trofa www.radiocongodieto.com tutomene yangalala tutomene tonda babingi mu conversation ya wonso yetivana yeti salama mulumbu kya unu kwa zimpangisa wonso zina yeto peye boba beti kutulanda mukatiki ya trofa www.radiocongodieto muzinsiza wonso mubikonko bya byonso byanza tukulutondele tunaekiese mayangi kadi bantu bazadi di mukatiki ya radio beti kululanda vraiment benayekiese beti yangalala beti fila zi félicitations bana bakongo bufuenu bobo vodiambu dina luvoveladio beno bakulu lokala vakimosi bonso mikamyambwa matondo kwa bambuta za wonso zeti fila zi félicitations muzinsiza wonso Amerika, Canada, Belgique, petit fila ko Kapita, Angola, en tout cas tunakiese ye benaku RDC, benaku Nsanga Nord, matondo kwa beno babonso no, idiodio ngeti vovela Kikongo, pe ngeti kulukaisa, Lusiama, ebo bena kunti ya Chine, tukulutondele, tukulukayasa, munkumbu tatu za masemeto. Bikalusa kumulo batata bampungu tulendo la sikila muyeno, luna babidi, vraiment, tutondele bena ku London, kiambote keno, bena ku Martini, ku Cape Verdien, ku Brésil, tukuluve ni kiambote kia kingi, bena kunsia États-Unis, kiambote keno benova, bonsono, en tout cas, tutondele, le tilanda misamu en direct, tuna en tout cas en direct mukatiki ya Radio Congodieto. Boabu tuele, muntinu kibeni tova na mpova kwa mbuteto nzolantemo, mbuta nzolantemo, meni wama onsono mavovele bambuta, ye mavovele baleke, ye bindende babonsono tutilanda, bwe ivovele musamu miami onsono, bwe ivovele muteme ya unu, mwana ngangu, bwe mwana ngangu kafeti kadila, bwe mwana zoba kafeti kadila, nkadulu lenda kutuvana za mwana ngangu, yenkadulu za mwana wa zoba. Matondo mbuta tukuveni pova mbuta nzolantemo. Matondo mfyau kidi mvana vova
ngita wakana mu radio ou bien allô 5 sur 5. Ah, merci. Bon, nzolo ntete yavana mbote kwa bampangiza kuluzina muna tutavova yao tutayambila yao mbenya muna radio ngia tikidiko yani mfumo wetu sita soni zeno mbosi ya mpangi sunda kelika ndemvukila kadi mono kumbu ya sunda ça me dit beaucoup de choses il y a beaucoup de choses nzevo yanda ina kansi mono sunda kai yangala la mu kubokila ndemvukila kivu nkumbu ya kulu nzolo mpe yavana mbote kwange mpangi anzambi ye baonso wake ye mpangi mupya kadi tuna tu bwabone jaka unu twayambila jambo no sije net inatuni itelevo mwana ngangu mwana zoba weba futi salamu kwa kala pila yantete mwana ngangu kadi ngangu zifuti kala au service ya luzingu mwana ngangu kafutiza yantete luzitu libebetu kene twa sansu kulenge jambo dantete batu songelenge luzitu ntete luzitu feti ziti santete muntu luzingu la muntu bo avova mu français la vie fitikala ye respect a vie fitikala ye respect a vie mwana ngangu kafutikala nani kafutikala ntete reflex yantete yena vis-à-vis zimpangi kafutikala muntu na ouvert muntu na wazibuka muntu udimbwanga uwanga mpangi zitivova kayandi kalendi kakala kuvuyandi kazolanga bangwa yandi kazolanga kawa bampangi ko mwana nduna mono fetikumboki deja ngangu ngiantikuluza ngangu dimbwa ye vova mauti banza salamu mu ndinge to mono kadi mono yatuka mu territoire ya bamboma babokilanga yo babokilanga nkumbu yo ya nsinga zole donc vaika yekota mtu wa muntu donc nzole levo vila diu kadi bubakambanga jambo dia kululikalanga yengiantukulu mwana ngangu buka yantikidi baka ngangu kumtiye sika kuma muntu mubaki sokina mambu dimosi ye kontake yiketa kala yani ye bambuta kadi ngangu za mwana zilenda kala zo nzambi kansisila me izozo mpe bambuta bamba bakunsongilanga vo wenda munzile basaji bafutikala kadi bansonga nzila bansonga zi perspective kwetu kuenda nga wetu tukidi donc vovele ngangu za mwana tufutitula deja facteur za environnement yantete ya kimuntu kan donc ya famille yetu famille yetu muna kikongo ketu famille kia mbote kukuongea kadi famille kayatuma kuvanga kadi watu makala wazingo kabantu bena ngangu ngempe futikala kakangangu antuka ngangu zingita matondo mamingi mbutanzola ntemo kutawaka na diakako tozaliko yokayo lisusute toyebite ozwipani na mikro fongola mikro na yo soki ozaliko yoka sembola maloba potete yoka malamu matondo oye mbutanzola ntemo azwipani na mikro na ebite bandeko kuna libanda bozaliko landa soki bozaliko yokaye ngai na studio nazaliko yokaye te soki bozaliko yokaye o bazali banda bosala biso sini na katina studio zaliko yokana te tuzala mikro pesi mon problème. Ok matondo ya mingi na balandi nyonso bazaliko landa biso katina tango oyo vraiment teme na biso ezali kitoko mwana mayele nakanisi bandeko nyonso balandi biso toyebike bozali mingi kikongo betami makasi ba mingi ba comprendre te mais toza kolobela mwana mayele ndeni na fonctionnaka pe oyo ya zoba a fonctionnaka ndenge nini ya solo temi na biso ezali makasi mbuta nzola ntemo nazo mono zo fongola micro soki ozali nazongisa maloba epai na yo. Merci mingi ndeko nakanisi nazo yoka na sikoyo
5 sur 5. Merci mingi. Lunde mvukila kadi bo technologie ya kuma pe caprice zandi. Donc nzole ya continuer vova. Donc nzole ya mkeli vovilanga mu environnement ya famille kadi yetu kubako ngbo famille yena diki base ya kimuntu kitu. Base ya kimuntu kitu ça veut dire que muna famille vukatuma vango ko, vukatuma longo ko, vukatuma kulendi ngangu kazileni kukazi. Ce n'est pas spontané. Ngangu za kimuntu kadi ngita vuvula ngangu za kimuntu kazozo ko zikalanga utulonga ku classe il est fort en mathématiques ngangu kena onduna fort kena mu géographie kazo kita vuvula zina ngita vuvula ngangu zina mu sens ya ouverture ya esprit yambila ebantu wena muntu mosu uzolanga dimbwa donc uzolanga écouter muntu una uzolanga vova vudiambu dina yandi uzolanga expliquer uzolanga pe yambile bantu donc muzaya ngindu za bantu bose wakizaya vo wena et puis zi prétention ko ngangu wena non bantu bafiti kutela bantu ka muntu ndana ngangu kena donc ngangu zo witu fiti zo sadila mono nzole vova ngangu zina zifuti kala ko service du bien service ya bantu seri ya mambo mambote kadi bantu bayingi bena ngangu kansi batula zo mu service ya mambo mambi batula mu service ya lufwa ba service ka luzingu kala ka respecter ko ngangu za batula zo mu nzila ya mbi. Et c'est pour cela nzole vuvula donc nzole ya tula a parenthèse inavo ngangu zetu tufudizo tula kaka au service ya kimbote ketu do tokala mbote kadi ba yingi tu navo tubaki ngangu zetu tudi mutu ko mbote to twakala bantu twakala luzingu lwa mbote ngangu zitutudi zo munakati tufuti réussir kaka kadi ngangu zitutudi zo mbote kaka wonso kaka ya mfumu matondo ya mingi mbutana biso asisi maloba na yete asiliko kata na lisusu kasi kati na tango oyo tomoni mwa 3 minutes etikalaki ya mbuta na biso kuna na mboka Kabinda mbuta mputu soki azali peme na biso tokopese 3 minutes na epwa esila malamu akoka ko réagir na 3 minutes ne oyo yemoko bombaki soki oza kolanda biso mbuta mputu na manso osiliko oyoka 3 minutes na yo en direct de Kabinda o réagir kati na ntango oyo na maso osiliko yoka biso. Hello. Soki ozwi biso topesi maloba. Hello. Yenge mbuta. Yenge mbuta. Yenge lisusu bande konoso bazolanda. Merci mingi mbuta wanzambi. Nandengo zomsinga maloba lisusu nazwa atali loba moko lisusu. Nayebi ke minute nga toujours ezali ya pasi mingi alors na profiter ko kende mwa lombango nakanisi ndenge teme na biso ezali mwana ngangu tozolobela lelo efengeli toujours toza na teme puisque teme wana ezo englobe nyonso mais bakoko na biso baloba boye isusu ngangu za konda zola zina ngangu za mpamba ngangu za konda zola za mpamba mengangu ezola mpevo mayala makondolo mu mau mamonte mera mampamba kadi mayala yani utani nanga mukati yekumbazi bonsobo na l'intérieur et l'extérieur la défense et le ministère de l'intérieur donc muvutu kamuteni yo kaka ya beto mwana ngangu savo idina bakulu bavo vilavo tatu kiamase makuku matatu malamba Kongo tubina mediati la muzimu ketu kakionso no bonsobobo. Je profite de l'occasion, nous vous vadiaka, nous sommes au Canada, et que nous devons toujours être éclairés. Nous, Bingana Bieto, Katulem de Sissam Kadiwa, un témoito. Là, je réponds, bonne observation comme Mavinga Kansi, Bingana Katulem de Sissam Vansiko, et vous Katulabio, il est sali la mankaka. Nganga le kaka mumomo mutamavinga gavovele mais si avutuka après ngele tete observation vouni kiaki États-Unis et Nangolo
c'est puisque les États-Unis ont copié la fédération et le royaume et le Congo d'un tout là. Il y a des archives anciennes cachées aux États-Unis. Ni quand même qui Congo, mais na Coco, Babing, de faire la recherche basée sur la réalité yoyo. Donc les États-Unis ont copié la fédération et le Congo. Ou la PRN, c'est-à-dire les États-Unis attaquent les Nicaragua, il faut attaquer l'extérieur. Donc, dès que tu peux bovo Congo d'un tout de Kalasavo, il y a un tout banois ni sanga. Kanti, kabetu kibeni kumukati. Ibina, mbenzi mumu ya sonika. Bontu bava vonkanda ka uvovangako. Nsono kene nkanda, utuveni njira, kanti nkanda ka uvovangako. Mais à partir de qui peut va c'est vous donner m'éclaircir certaines choses. Bon, ça vous a cité à Cavovenevo. Et vous dans tout tu kumbanza betu mingiza tu kumbaza katu. Tu n'as pas de Congo betu fuku ye mui niveau. Si qui me fait mintima na wonso na Congo savo. Tu tu kulubo kila. Ma quel favunda Congo va sambla ngambilevo si qui me fait mintima na wonso ku Congo. Savo si qui me sakiri voluiza ka kidi voka luendiko. Isavo kamoni mbiko musamu ovono mutamfuti vo mingizi katu. Ngila zozu tanga. Isavo pova usedi mpasi momona kumbazi. Alors, bon so tu vo belengevo tu vina me kalaga mbingana beto mpeve ya mika membwa. Katuvendi lo sabantuko kadi tu vina me kala mukati mutatu kiamase. Kadi kido mukala mukati kiamase. Votu lo sele zola. Nga nguza zotu venda vovila zina kalaga nga nguza mpamba. Idina tulutila sadila zola tukota zola mukati. Kanti zola mpeke vovele vozola kukondo lulunungu. Kagolendi kwenda kuntwala ko idina mayala wena mudamu na tali na kukati kumbazi. Kukati mudamu na suika. Kanti nchungukulu ya betu mukati kalanga toujours consensuel. Savo kaisisa nga mfuta ko vo mfuta nyakuswa. Bonso utuvovelevo mambi matusonga nga nzila. Bonso mambote matuvala nga ngolo mukwenda kuntwala. Je sais batu mshuba koko comprendre parole mutafita alobaki teke mutafita alobeli manyanga te. C'est que manyanga bazwaki nkaka na otage. Otage bazwaki ye ebedu sepe makamebele. Matengo wana mutafita alobeli ke bamanyanga bino bamanyanga. Mena matenga biso lobike bo carbonésalité entre bamanyanga ngolo piso monase mazan longa Congo pona biso nyonso. Il y a eu des erreurs dans Manyanga. Nous devons lutter pour les erreurs. On a fait Manyanga wana pour l'encaka mission avec les liboso. Alors on a dit tout Magnon sur le terme. Les termes par exemple il y a Croissant Kento. Batebele pe batwogo uzulamu na nenga mabe. Mais quand tu bitumba, mutape ça ba terme selon capacité na ye. Pour musu relate lembu ya nkosi mususu ya aigle mususu ya bilembo nenge na ndenge. Nous sommes à ma carte pour mutasala musala. Alors, bamususu ndetu mavinga ya za kamikaze. Donc hier kamikaze. Déjà terme na lolenge na ina kata mvita. Togozu la ngoma bete. Mais je crois que kamikaze ndio pona ko attaquer ba ennemi na libanda. Pour protéger la carte. Pour ce soit kamikaze salami na kati avo détruire bana, avo détruire foyer, avo détruire mboka, avo détruire bandeko. Donc kamikaze eza toujours pona ko sala ngo libanda. Yango wana na 6 minutes lokoza muke prochainement ceux qui vont inviter na lisusu to ko multiplier ko so na biso mais to simba toujours thème na biso principal ngangu ezangi bolingo ezangangu ya pamba ngangu na bolingo ezangi mayala ça li protection ya kati pia libanda nyonso misatu wana nde koma makasi soke sangani mais soke longo limoko ekomi pamba yango biso lo makuku matatu malamba Congo nyonso fait tambola nzela moko donc tolo bila kaka ngangu te mais tolo bila pe bolingo soki bolingo ezali ya ndenge sudaka unité ya batu na kata makabu na kata ba mangomba na kata bundu so to bwaki bolingo to kosa eloko moko te plus to risque biso na biso to zangi bolingo to bana kotumbana po bolingo zana biso to zama yele meneko bolingo zana biso ko tumbana ba mingele tanga ba comprendre kango bango na bango bazalaki na bolingo te ko kubundana bayego yeko la pana biso ba Congo bolingo lelo kimeza na Europe les États-Unis mboka mote Europe bako bunda na rensi bo uto mona ba coordination na Yougoslavie ya batu bataki bo bungu na Europe
bitumba sala masuna ya rope puisque bazala ba mauvais souvenir. Alors ba unité forme ya Congo d'entité la kala ke bitumba libanda na katité. Donc ba te bolingo entre bango mindele to bumsa ba noir to bumsa ba jaune na pas na biso to takinya. Yango pe ba tuti ba komi fort ba bumsa biso ba bantu. C'est ça eloko. Yango na kande da Congo kaka mutoko za liboso mutazana mateya na culture o mema mboka oyo ya Congo, mboka Afrique na mateya oyo ba Americain ba profiter na ngolo États-Unis za makasi. Yango biso lelo ba Congo poto sala makasi poto zongisa bonzambe na biso kimayala na biso mayele na biso na tatu oyo mase po yango ni muteke pesa biso makasi na rendez-vous du donner et du recevoir. Matondo akomi ya solo na suka oyo ayokite toko balola fiche akolanda pe akoyoka pe mukolo oyo toko zwa susu ye toko yeba kosolola na kitoko nyonso boye toke imbangu epai ya mbuta na biso Sita Anthony Zeno topesa ye maloba na manso asili koyoka na manso ebaluki epai na bipai topesa maloba ameka komanyola biso matondo mingi na batu nyonso oyo balobi. Je crois que édifier biso ngai susi na ngai ezalaki o makambo nalingaki koloba président ya comité de sage na biso alanda yango po baloba oyo wana po ani nalobaki te osi akei mais na tango bitumba ezalaka na kati ya mboka le président de la république atie ministre ya défense akeite azali kolanda biso na radio azali mais kwa loba unité esili azali c'est bon alors nakoloba na pesi exemple alanda ngo très bien ndenge na loba ki lobby tango to solola ki biso mibale tango président de la république maintenant na kolobela ngo na kingana po bato ba comprendre a nommé ministre de la défense ye muta proposaka chef d'état-major général ya armée pour que soki bitumba ezali yende mutu atiaka a organizaka attaque pour défendre mboka. Le président de la République nomme. Le ministre de la Défense propose le chef d'état-major général. Tangu bitumba ezali, le chef d'état-major général ye mutu akamataka atindaka batu oyo ayebi ke na bitumba oyo toza nango na ndenge bibundili bato wana baza nango asélectionne bakomanda na ye po bakende kobunda po badéfendre mboka na biso. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que ngai étant que directeur du bureau politique ya BEDEM nazali comme chef d'état-major général. Nazala na Kisasa, nazala awa, nazala na avion, nazala soki na Amérique, nazala ona États-Unis, soki wapi monde mobimba. Le chef d'état-major général ezali Sita Anthony Zeno qui est le directeur du bureau politique. Na tangu mokonzi apesi ngai ba responsabilité oyo bango soki balobanaki so ba se partageaki taonga nazalaki teke toi tu dois aller défendre mboka na biso po bitumba esila yo yebi bakomando na yo oyo kotia batu bakoko défendre mboka wana soki ozali chef d'état-major général ya sika oyebi batu te kamata même prédécesseur na yo comme conseiller na yo après osali na bakomando nyonso baza wana otuni bango di tango tozwaki problème ya boye banani babundaki mais pour que salaki boye osali un état de lieu na yo avant au proposer kotinda batu o bakokene na front parce que soko za na kati ya bitumba maintenant c'est toi le chef d'état-major général na kati ya plan na bureau qui commande mais tango commanda
ou azalaka sur le terrain akomi na kati ya bitumba. Je crois que tant bozo ko sala plan na bino de guerre okokanisa voilà ennemi akomi na nsele. Tant bozo ko sala plan. Ta avant otina basoda bakene na plan. Mais tant basoda ba okene na plan, ole ba ennemi bazala par exemple na aéroport, bakomi déjà na limité yo zana na Gombe. Mais le commandant au front maintenant est commandé mayele na ye. Ya ko sala ndenge nini na ko pousser ba ennemi wana ba bima na zone oyo biso tokoki ko salisa opération où on vous crase ou vous écrasez les autres. Eza lokola mosala oyo ngana ndimaki oto ya biso moko oyo eza ya biso bona ko sala. Na ye awa na vandi 2 mois. Na vandi 2 mois. Pe ba yebisaki ngai na mutu ayebisaki ngai na continuer ko tanga kombo na yete keno na tikaki mutu moko kuna songolo pakatani. Kolongola yete sala nanu na ye. Soko lingo sala wa mise en place botala na ye ndenge okoki ko sala yango. Oyo wana na okene na ba détail était j'avais fait ça. Mais ce qui mauvaise foi ezalaki, c'est comme ça j'avais décidé et je déciderai toujours ya ko supprimer coordination wana parce que na kati ya parti ba poste za ebele. Après crise o eza na kati ya kisasa toza na crise wana na potote. Batiaki au moment de crise peut-être tango ngai batinga directeur du bureau politique mutazaki na place na ngai eza mutangoma. Plan oyo zana yango na Europe azalaki ni nango te alobi to batiaki mutu moko kuna ba proposaki biso na Intel yango wana to ebisaki na nkaka tout ça asala yango ngami problème zate mais mutu atiaki ye tukutani na ye ayebisinga benga ye wana nyonso tokoko lobango nyonso na radio te e yango wana na lobaki singa kanda ninga uninganga meka utabuka ko pe hier ayebisaki ye président comité des sages que quoi que na mo yi tout ça na batu mususu mengande mutu na boyaki parce que ngana lingaka te ko sala na mutu azali bokutani na ye olobadi opesi conseil après tango kozonga a changer na ye yangwana na yebisaki na muta mkutu azola nanga bien soso ya muke na kati nzungu soka zoko vima cela veut dire que libanga ezana se donc mutu makasi azaki ko sala po pesanga pakombo na batu batia bar na ba représentation parce que ayebaki ke mutu azaki ko soutenir et nous devons mettre fin à ça. Plus rien ne sera comme avant. Soki mutu azoko kanisa ke ngai parce que nkaka parce que biloko wana ye yebi ezalaki ebele na kati ya na entourage ya nkaka soki nkaka nome mutu binome no mawana ndenge za ko sala ba nkaka mutu atiaki ngai pa ya sita biloko wana ekoleka te ngai nazana besoin musala c'est comme nazo marteler bandeko nanga ba mania po ba bengi ngai ebele na makambo oyo batangi na omoni yo zaki ko sala bo omoni ngana yusi bango ce n'est pas votre responsabilité eza ba responsabilité ya ngai et je prendrai mes responsabilités manianga mon côté ako influencer ngai pona yebisaki bango pour ba professeur belé ba bengi nga omoni d'ailleurs na yebisaki mutu moko soko moni que président professeur Wamba azana réticence à cause ya biloko wana quand il donne les instructions parce que mutu moka yebani na nkaka akoya kotala ono nkaka lobaki boyonga non terminez ces histoires là quand vous êtes responsable prenez vos responsabilités au monita soki nazalaki na mboka ba yebisaki ngai que tozana président comité de sages vice na ye azana kisasa nde na bengaki na kende ko mona ya lobi batu nyonso wana ba longwa sangisa bango nde na sala kan contact na yete mais ba yebisa ngai le côté moni. Nous devons pardonner, mais que l'imbisa ezako bossa na te. Moi, je n'ai pas de problème, mais il est de mauvaise foi. Asa motema mabe. Depuis na yebisa ki ye pesanga yi batoto nommé. Il n'a jamais fait ça. Ba invité nga na Suède, ba invité ki pe na ye. Akende gite. Na ke kuna oro makambo eza kuna. Te makambo na zo loba na yo, to loba to solola ki yango na Skype. Après, à Kobenga Bato Suède, kuna mutu wana boyamba yete, waza kesa te. Il est qui lui?
Yazanani. Moi, j'ai affronté Mobutu. Tant que mais j'ai fait 7 ans. Ah, on a Belgique comme président de l'UDPS au Benelux. Je me suis Ngaï. Basola Ngaï. Balingi Batia ba représentant, Biso Bakongo ba pesi biso le côté na dans mer. Moi j'ai souffert pour ce parti. Belgique dans Londres et Zaya Biso Bakongo. Et na tiaki mayabi kakuna représentant ile yemuta benga ki même que segiri même akamusu to lo bangote mais so ki segiri azaki humble Londres yemuta remplacer yemuta remplacer ka be na de Mobutu. Mais ba invita ki ya boya ki ne ko ken. Ki basa ki kuna lobi non nous voulons mutu boye to gotia. Donc awa ba pesi ngai na tiaki Justine Kasavubu na nani na professeur akoba na nani kuna na nani ya bandundu. Donc moi je crois que ce que mutu aligné ko sala te. Ce qui m'a dit parce que je peux me comporter comme il veut. Moi, je vais les dégommer. Plus rien ne sera comme avant. Parce que le BBC parti pour n'en qui ça. Surtout quand Moussala n'a pas un exemple à Poite. Bateau Moussou Kutuba Yebiete. Maître Poite. Bateau yo vraiment. Pe basala kike. Mouta muntu moi n'en sait me balinga ye pa bayom. Bazokaka kokosi la ba ye makamo ti ngaka siliki na ye et comme on a très azabu tukuta. Donc ce qui mutalingi ko salate azoko kanisa ke aza ngai lelo soki bino bo décider kuna albisita yo li susute mais na ko funda mutute. Je resterai là-bas pour défendre notre territoire du Congo central pour na combat o bino bo mener pour na komanga ka mener. Nga naza kutuku we la poste parce que nazala ki nanu officialité nga ka me charger de missions difficiles oyo pe na koke kotika pona ngai même lelo nazoluba awa na ntango azala ki na bunker wana ba encercler ki ye atininga mission difficile pe ba décider ki bakanga ngai entouré par tous les officiers ya armée ya sécurité tout ça. C'est bisengema na mutaza kusamisa ngai. Mais naibisaki bango pli naibisaki bango na kuzala jamais mukamba Jonas. Soko bobo minkaka ou bien kaka akufi nenge bo décida ki ebe biso nyonso tokokufa. Na koma yango batu oyo batangaka yango na salaka rapport na koma yango na Facebook e panzana monde mobima batu sécurité bazana yango na banani o na zoloba. Pe na lobilaki yango en face na bango. Po na yebi bino. Nkaka suku ya kufi nenge bo desidaki. Eh ben, je crois makamo bozozo lobele ya makama mwana nsapo eko zalate. Et tout ça, les démarches, wana muto na muto a contribué ki na ndenge na ye, na zanga mokote, bino pe bo contribué ki pour kenkaka azala en vie. Et aujourd'hui, il y a un argument aligné ko tout fait. Je n'accepterai jamais ça. Wana nakundi mabilo, pona ngai sina lubaki, Azamu Congo, il peut avoir n'importe quelle place. Je le pardonne parce qu'il y a yebingate, yepe bazo lubane makambo, yonenge utiko lubabazo lubawotoko lubangote, mais parce que les gens pensent que comportement na yewana na ndenge mwana mutabasanga na tika ki yewana, il est en contact na bango. Mais quand je le lis, na comportement na yewana, et que vous allez à solo? Parce que avant asala makambo azo sala wana alobaki yango na Skype tozaki biso mokote ke lukula yo lingo lungula video wana ba mavinga te video ya liboso en tout cas ngana ko démissionner na lobaki na ye démissionner na yo après alobaso ko na démissionner okoka ko sala te ngai sita na ko sala te ou moi j'étais 7 ans président IDPS au Benelux awa na pesa pe batu mikanda ebele o ba yebi ngai na yebisaki ye kotonga kasita te parce que par union soko de kotonga kasita e comme la kangai mais wana kutu na koko régler problème na yete parce que moni aza mwana muke peut-être il ne comprend rien mais pas fonction wana aza na wana na kotia ba représentant dans chaque pays pour basala musala bino pe bo sepela et na yebisaki yo o ngana kusala après esili lobby to kusolo la après soka aligné kotika la wana eza comité na ye oyo bako yebisa ngai no biso to lingi to sala na ye
Tikaye, wanana atikali, ce qui te, il doit être viré. Point à la ligne, je ne rentre pas derrière parce que plus rien ne sera comme avant. Biloko wana, au moins biloko wana, et municipal parti au mwananse pasi. Il y a trafic d'influence. Mutali ko sala pona yibi makambo bien ndenge salama ki basanga wana nazakuna te ngande mutu nazwa ki rendez-vous pour premier ministre ya Mbabango ngai. Après premier ministre Bruno Chibala yibisi ngai no voilà ngana yibisi ngana ko zalate yo bayaka ka lobi no ngana lingi yo zala boya lobi même makamwana nyonso tokoki ko lobango ndenge mutu lobaki na nani na place publique te. Alors moi je crois que batu oyo bazaba ayoka kana yete eza lukula vers moko vers de terre kota na furu na fruit nde moyen loin ezate non. Moi je pense que makambo to solo lelo je suis très content ngana linya ko lobela makambo anate parce que pour moi eza page déjà tourné mais soki bozana batu kuna na mboka oyo boyebi ke non ngai na yebani na mutu moko États-Unis kuna na to tiaye comme eza équilibre provincial bo pesa ngai ou bien bo prêta on a utinda bino liste wana boko bimika na kinfitika parce que batu on ko tia baza batu fondation citate baza batu bundo dia mayala. Donc ce n'est pas à moi so nati bango nyonso boko na numéro na bango ba téléphone so bazoko baby sa okolo bakaka ah non baby si biso ba salibo mais pour le moment la décision a été déjà prise to kutana na biso to solo na biso. Donc je pense que plus rien ne sera comme avant to tiaka bato bazali teke okutani na ye après chominu après tango ozonga na mboka na yo wana abandiki kutonga yo. Non, c'est fini makambo wana. Je pense que ezana kana matondo ya mingi na balandi nyonso bazali kolanda biso na www.radiocongodietto.com. tozali solo koyoka mbuta na biso Sita Anthony Zeno pe tozali na temi na biso mwana ngangu kuna mbuta na biso mputu na mboka Kabinda atalisi biso ngangu il faut mayele esengaka bolingo. Soki tozali na bolingo esangani na mayele nakanisi biso banso mutu akozoka mate tokotambola malamu. Mais soki totie mayele na biso surtout ba mayele oyo tozwi kati na mboka mondele tozangisi yango susu na bolingo yango ezali kobebisa biso totambola malamu. Na yango wana tozali kolanda bambuta na biso bazali kopesa biso malongi oyo nini ekoki kotambusa biso pote na berero oyo tosali to berero bango basalaki biso tosala yango lisusu te. Na yango tofandi kati na esika oyo tofandi te poto yina mutu tofandi te poto tobengana mutu me tofandi poto bongisa berere nyonso tu ezali kati na biso tolo na bolingo tokende liboso. Na yangwana eloko babengi mutu makasi ezalaka te kati na bolingo. Eloko babengi bizaleli mabe kati na bolingo ezalaka te. Eloko babengi muyibi ezalaka te kati na bolingo. Yango bolingo esokolaka ebele ya masumu. Bolingo epangusaka ebele ya mabe. Bolingo ekombolaka pe emonisaka nzela ya kitoko pe nzela ya esengo pe nzela ya propre pote mutu akoka koleka malamu to alia malamu to afanda malamu. Yango ke kati na tango oyo tozali kosenga na bandeko nyonso bazali kolanda biso balanda na bolingo bayoka na bolingo tolanda na esengo toka pe na esengo. Oyo ezali Radio Congodietto mbuta azali kobongisa micro na ye to batterie na ye esili to ebite to kozela ye ayako complete maloba maye oyo nyonso azali koloba kati na biso. Ya solo bandeko masolo ezalaki kitoko kati na biso pote toyebike mingi bozokaki kati na diaspora pote mukanda oyo esilaki ko circuler mukanda oyo bandeko oyo ya biso tang mususu incompréhension ezalaki tang mususu boyokana ezalaki malamu te tang mususu bato mabepe bakotaki kati na musala na biso yango tofandi toyoka biso moko pote soki to lobi yango na radio pote ba mususu balobi pwani ni bolobi na radio
mais soki tolobi yango na radio po te bimaki na internet bato nyonso bayoki yango désordre ezali kati na Europe mais toza na désordre te moi incompréhension ekotaki yango bambuta balobi te tadioko wakatula mwanzi yango toza koloba po te kimia ezala toyeba kotia kimia mbuta sita azali directeur politique oyo atindami epai ya Nlongi ya Congo nakanisi bolandi ye ntango molai na misala nyonso asili kosala yango ke elingaki ezala malamu soki akozonga asilisa maloba maye bongo nsima tokende kopesa bandeko moko maloba mpe mbuta yake toko akozwila biso mateya oyo tokolala nango na mpoka na lelo ya solo bandeko tozali na esengo bandeko baza musika bazali kosenganga Kikongo ya solo me tozali na bato ebele pe oyo bazali comprendre malamu te yango wana bandeko makambo oyo ebandaki biso na mpasi ote tozala l'aise tika toyokango na balangi nyonso matondo ko bambuta babonso beti kutulanda muzintiza wonsono keleka mambu mena yeto tuvwandidi katwizi di zonzako katwizi di tekako metwizi tosungika mambu munzila twakatula tateta dioko takatula mwanzi idina tubokele sembu teto mputu kunsi ya kabinda kadi nkanda ulumweni umeniyunga na mubifulu bya byonsono ke matata vo désordre ina kumputu me katuna e désordre ko vo bantu babole babaki dingindu musala mambi momo makotanga mukatika kanda bambuta bavuandanga ibobo tumweni mbute to mputu meni kutuvana malongi yani vo baleke babuaka nsuki tumbu kwa bambuta mbote beto bambuta tosungi kabaleke idina tuizidi vafulu kyokyo babonso bamenitanga minkanda myomyo babonso bameniwa zimessage zozo babonso balendi zikaseti zozo idina tuizidi mukati kia radio ya beto kimosi musungika konso muntu munzila twalanda misiku musu myo mifeti kutuvana nzila vo mifeti kutusonga lumière yo tufeti diatila idina tumweni mbuteto sita nsoni zeto vutukididiaka mukati kia nzila kidivolu to vuvela mu Kikongo mebe to Kikongo ntama twa yiza Kikongo kibanti kidivila kanti mu fioti tunaekiese yemayangi zimpangi zeto lukulu la mintima tuvova bonso bana bangangu ye muzola kiese ko babonso no tuveni mpova kwa mbutete sita nsoni zeto pova zako ezi matondo. Merci. Matondo mingi. Sina yebisaki ye, je sais que azoko landa, ide nanga ezali ya ko exclure mutute. Yangu wana nasenga ki soki ngai moko deja nasenga ki amnistie. Penkaka autoriza ki ngai yango, cela veut dire ko limbisa batu nyonso bazonga o baza na volonté ya kozonga o deja na contactaki. Batu bazaki na volonté ya kozonga te pe bazali bayebisinga na kisasa kuna bebiso tozonga na biso te parce que tala. Donc yango wana na lobi ke oyo sito surola ki na ye se na pesa ki ye deja ba yide na ngai ke kuna ngai crise eza na mboka kuna awa à l'extérieur crise ezate kaka désordre na kuti BD meza installé partout te pe makamu nyonso o na lingi kosala na yebisaki ye mais tango ye koloba na ngai ke soko faire retirer cassette wana te oya ba mavinga o asalaki avant na ko démissionner na lobaki na ye démissionner na yo tozaki biso mibale te tozaki na Skype après a lobby non batu wana o baza wana olingi kosolola na bango balingi kosolola na yo te ngana yebi bon comme balingi bango kosolola na ngai te problème pe ezate après yoko bagisa mais so le problème ezate cela veut dire que okuka
ba ko compliquer yo tâche dit nana zaka même pas moi nanga libosa za na 40 ans 35 à côté de Gisekedi 35 ans à côté de Baluba. Qu'est-ce que je n'ai pas commis? Et il y a ko saga défi yangwana na yebisaki mutamuntu que donc makamunyo soit na zako luba parce que yo zaki simanaye. Alors si c'est comme ça plus rien ne sera comme avant, il doit être dégommé na place wana. Finish. Aluka poste nyo hein? Tuminamante mbuta. OK. Oyebi nazana rankine na yete. Mais tokoki kotika vers des terres na kati ya libumu na biso te. Ezangaite mais ne comportement na ye. Soka changer comportement na ye. Je sais que abenga ki mbala na mbala na zoyer mais na yebisaki mutu ayebisa yeke na kozwaye kaka soki tosisi ko solola na président ya comité de sages. Lelo petango tokulaki na ye na benga ki mutu ayebisa ye que mena asala ba jour bongo tokutana. Pe ngam na yebisaki bango balanda parce que le président du comité de sages a kozala na radio. Donc je crois que bazolanda. Soko bazolanda te c'est leur problème. Même nkayulu kwa nzambi. Soki mutu alingine kosa, soki opesi conseil na mutu. Ayoki na yete. Parce que bazoko soutenir ye quelque part. Mais sokoza toujours responsable, mais tu prends tes responsabilités. Parce qu'il y a une mission, il y a comme même parti oyo, na biso nyonso oyo, balingi parti oyo, balingi nkaka oyo, pour la libération na ntoto na biso. Soki ntoto na biso eza libéré. Mais si taza mutu aluozi kuna ya ko diriger na mbazangungu te, si taza soki oyo aza na mbazangungu, akoki ne n'importe où, mais musala ekozala ebele mboka o baza wana ba envahisseur, si ba bebi si mboka na biso. Donc, atabo lobi na kozala le sous responsable na bunire mayala te, mais soki bino bo libato baza na makasi ba libéré. Tango na kino tonga ndaku na nga na mabele na nga kuna na luozi. Nana ko yako loba no ko tonga wate. Donc je n'ai pas un problème personnel na Ndombe, mais c'est Ndombe qui est le problème, c'est lui. So yo yebi avant le Canada na yo batinda ki batutena le katete pona za mutaner ba benga ba nani oyo mususu ba journaliste comme bazana bango na kotanga ba komona bango te, mais ya yebi tamba éviter nga na Suède ba inviter ki ye ule yebi sanga ki ba problème za kuna kaka nde azui courage ya kokoma mukanda kuna mutu wana boke baza kesate. Mais ça c'est trop grave. Est-ce que tant on a keneki na nani na Suède na kene kusala musala sita ou bien musala parti eza musala mwanansemi makamunyo so na zokutana na ngoa na ba ministère na Belgique soki ya zaki kusala penza musala ya responsable eza musala ya ko vendre image ya chef na ye. Nous avons vendu l'image d'Etienne bato baza ko linga yete ba mindele baza ko linga yete qui a au pouvoir. Ce n'est pas parce qu'il est nationaliste, mais parce que comportement na ye azalaki na ngota ngazaki ministre de l'Intérieur, c'est ce qu'on nous brandissait toujours. Et encore, ndenge na yebisaki bandeko nanga ba manyanga. So bomoni pe ke Etienne azu pouvoir te biso moko bankola pate bino baluba pe bozali responsable na likambo wana parce que les gens disaient mais soko toti muluba na poste mais c'est grave. Alors il faut pas que l'okwana répété na bino ba manyanga. Que les gens disent bakomi moto makasi bakomi lokola luleno non. Moi je suis là-bas bilokwana vous allez le sous-souter rien. Balaye bisankaka lungula ngai mais tant que je suis là-bas je vais imposer oyo ngai na lingi pona parti eza la parti normale que mutu nyonso aya pour que tokoma na pouvoir. Na kanisi na kendeki na sujet ya Ndombe ya coordination parce que ye moko mutu alobeli yango pongana lingaki makambo wana to lobela yango tango to lingaki deja kokutana na Ndombe na pesi rapport ndenge to sololaki na ye moko ya comité de sages parce que crise ezana kisasa kuna awa na à l'extérieur crise ezate crise ezalinde mutu bati wana il ne fonctionne pas ba fonctionne ye kaka na Skype basi siko solola mbongo nkaka lobi ale butinda mbongo kuna est-ce que ngana zalaki na yebisaki meme muta nani muta amputo ngana zaki comptable tangu mokonzi asenyi mbongo omona kaka boko kuzwa mbongo na banke
ministre atini mutu bape sambongo. Mais ce qui contrôle après, au la ça décharge oyo mutu mokonzi atindi te. Ce qu'on l'a dit yango, cela veut dire que Yosofuna mokonzi na ba contrôleur. Et ça malamu te. Toyibi yango engande mutu na lobaki ngai tamba tuninga tamba avant même ba koma bimfitika wana. On s'est adressé à moi, Joseph Sitanso Dezeno, j'ai dit, makamambongo wana ngana kokota ngote, lukola coordinateur ezoko fonctionner nanu, ba responsabiliser ye pour que ye asala, ndenge ye asala kaliboso, ndenge asala kana yebite. Mais même, donc, mais alors, donc, est-ce que, soki ngai na linga ki yete, na kokwa ki koloba ngote ke no, batia kombo na ye pour na makambu wana ya mbongo. Mais pourquoi il n'a pas dit ça? Pourquoi ayebisa ki yote? Mais na yebisa ki pe yango na tango na lega ki pe na radio na yo wana mutanka olu kwanza j'avais dit ça ngama kama mbongo etalinga te na lingi yango te mais ba pesa ka bango moko ba yebi ndenge ko sala mala. Mais ce n'est pas ngana yebisa ki bango te na autoriser ki bango te bo bana ko loba on ha ka loba ki botina mongo boy. Ça c'est de nous trahir. Et c'est là où j'étais très fâché. Et c'est là aussi même les autres étaient très fâchés contre méthode ya kosalila. Et ça m'a bé. Ça m'a bé. Ngai na ko organiser parti na ndenge parti nyonso ezalaka na ko tia représentant. Matondo mingi na zongisili yo vraiment micro na yo. Nisi mbuta muntu makambo oyo lobby que lobby toko sangana. Si to yokanaki yango lobby toko sangana mais ma position ne changera jamais. Ce qu'il doit proposer, so bozana bato ko proposer, bo proposer ngai mais ezalité que oh non, ce que peut bozana bato na bamboka lukula bozali awa. Oyo par exemple représentant à États-Unis azawana. Soko lobby soko tundi kombo na yepa ya muto ampu na ko yebisa sidatini la ke ba coordonner nyos. Azana yango. Donc ngana zate ke oh non parce que ngai kaka pona tse batu wana ba ozana musala na ngate za musala parti. Donc ba représentant nyonso na kutia partout yo faux analyste na bango. So ba BBC na pesho rapport benga mutu wana kuna tautala makamazo sala ou bien yo moko soko yo ko bengiye. Zate ke oh non yasi non batu wana baza batu parti pona ko bungisa parti pona tokene liboso. Mutu oyo azana makasi pona lite mwana nsemi oyo azoko kufela pona mabele na biso, il doit être là et venir nous renforcer pour amener ce parti au pouvoir. Bomonili yango pasi mutu moko te pona individu abana ko sala soki oyo alingi encore wana si ayebisa ki ngango na kati ya Skype ke ye ako compliquer ngai do mutu ndenge wana na sala na ye na kati ya bureau politique na ngai bien apolé non atika la nazi kwa citation merci mingi vraiment soko zo la nanga na kusepela mingi bo batu bari kanisa ke ono te na za mokonzi ya parti et c'est moi qui dois proposer parce que faut na kene na guerre mutu soda wa kene na guerre le commandant au front celui qui sait bien placer ses pions. O bako même ngai ta unazalaki na vita ta unazalaki kusala kisi na vita ba entraînement nyonso ya vita naza kozanga te et naza koyebisa kalambai joueur oyo aza na chance te pona kobeta kutia yete parce que soko tieye afute to poli tango bako beta ngai yo pe fo ba beta yo parce que naza kolanda ngo très bien donc ngai naza lukula entraîneur. Je dois classer mes joueurs oyo batu bako memanga na victoire. Point à la ligne, point entrée. Oya ko lingate, cela veut dire que alingi parti oyo et comment na pouvoir te. Matondo fumonanga mutanzambi na maloba vraiment na sepeli ato na pokwa lelo sagesse penia sur le bimi na mutaki ato ko sunda ni États-Unis vraiment usali ba belle intervention na sepeli mingi na mbuta mputu pelo kola. Ye wana nde aza représentant na États-Unis wana koloba teki mbuta masunda représentant na biso. Tu dois rectifier ça. Ah bon, mbuta OK, représentant na biso na Matondo mbuta pona correction na sepeli. Na mbuta na biso pe kosia kento commandant de bord ndenge kaka lobi. Bon, na ko lobelo ko moko na mukuse mbuta mputu nous sommes ensemble mbuta. Peut-être vonge fundi dianga kuna madimba monompe fundi dianga. Itsafu imamnyoko do nazampangi na bino mbuta soko morninga boy tamususi yo mona nina lobana radio imagine lobana radio undi matro o vraiment vinga na monaka
okoloba pena ke te weza mavinga te mbuta naza mpangi na yo naza na ngai te osoki ndenge nini mais wana ezalaka lere service te tolataka couleur wana tolataka image mais nalingi naloba mwa mokie mpona à propos ya Yaya Landu Makiese mbuta namoni na média réseaux sociaux ndenge lobami mpona la Yaya Landu Makiese a existé depuis longtemps na diaspora mais mutu asali ke Yaya Landu Makiese akoma boye ndenge akomi wana makasi mpona d'abord eza idée ya commandeur de bord omoni siko natalisa yo mbuta sita ye kosalaka permutation mbuta sita ye te mbuta sita ye kochange ta mosusu joueur mo aza kobeta na 6 azomona pose wana 6 sasa nga nalobelaki équipe nalobeli yango oyo équipe oyo tozosala po emema bundili ya mayala na pouvoir mbuta sita ayeko donc d'abord azwaki ta ya koobserve ntango awuti na Allemagne kuna epai ya mbuta nzambi ti awuti mpe kosala baobservation ndenge mo mpe ayaki na Suède asali baobservation azalaka na Belgique déjà na Belgique ayebi déjà bajoueur na bajoueur moni mbuta sita apesi ba consigne alobi ke non joueur na moni poste 6 azobeta yango te joueur faut to tient na 9 oyo azobeta na 9 bovani sena na ba to remplacer par boye mbuta ici dans la diaspora toza na harmonie toza na biso na problème te oyo bazo bisa mino crise mbuta lovunu mbuta tozali très bien na diaspora na zolo bano vérité tozali na harmonie Yaya na biso Yaya Landu Makiese mutu asali ke azala immortaliser lelo azala reconnu pa ba Congo mbuta sita mutu apesaki ba stratégie wana il faut to bana kosala be mission na biso mingi na radio Congo dieto na ipa Yaya Landu Makiese ngai munasala kana be mission ngam na zolo ba awawa ngana solo kana mo presque micro nyonso Yaya wana omoni donc ba oyo nyonso lobami na media Yaya sane au courant soko ba komilie mutu mo atindele message atuna ngai mutu mavinga bon siko na sala ni to solo la kana ye na bana ipe ko calmer na bana ipe oyebisa azali Yaya na biso mutamputu po ko solo kana ona ye azana ito soki ndenge nini azana ipe na simple mais loko moko kaka nde Yaya wana azosala makambo azolanda consigne et puis azolinga donc à se pencher et pas une vérité ezali moni po tokoki kosala te lelo toyebi likambo boye tolobi boye po yaza na media siko lobi likambo ngo eza nango bongo te donc ezala pasi mpona ye aya kochange bamaloba en rien du temps ozomona donc voilà situation tozala nango mbuta mputu donc tozali na harmonie soki kuna na pombo ou bien kuna na mboka bokanisi biso toza na crise ata mokie te mbuta toza na crise te tozali mpena très bien mbuta nanga mutu nyonso aza na bonne volonté mutu nyonso ke saso bandeko wana oyo bafundaka kuna epa na bino baporte eza nango ya kofungwama problème nde ezali babongola mitema batika kisongi donc c'est ça eloko nde tolingi omoni mpona moment oyo toza na posa kisongi te toza na posa so problème ezali nakeba mbuta nzambi na mbuta nzambi bofundi wana oliaki nga nali yango te ndenge nini donc nakepa ya muta na biso Gilles Kinsala c'est ça c'est que nous voulons dialogue entre biso so problème ezali tosiliti l'air moko so na vandi na ngai awa na solo na mbuta olembe mopia donc c'est ça et là on veut ba Congo pour avancer donc nous voulons des idées pour faire l'avancement ya parti na biso moni tolingi ba idée te oyo kozongisa biso sima ya ngonde lo tuzo banga nde tuzo lingati moni donc voilà eloko na lingi na lobana mukuse en tout cas mbuta na sepeli pena mingi pona ndenge bo permettre ngana ya ko intervenir na radio lelo bon malgré fallait relobeza la mingi mais tant des amukie mais à la prochaine fois na kansi s'il s'agit que to développer to pesa pena oyo mwa ndambo to mazayu mbuta ba makambo kesa tionini mbuta biso to wutina babundi ya Congo ti tozala batu mususu wana ta mususu azana bundi ya Congo bozo ka ko mfumo nsikwa mais mbuta so to bito talisa yo pena ke ki qualité oyo bozo azala ba critère wana te omoni biso mbuta mazayu tozana ngo omoni tozana mazayu omoni donc kibomoto elobi te kako mutu apesa image moko boyo ngai boy mais tant mususu ndenge bozo monda image mutu azopesa wana bo lui pena bo approcher ye donc bo juger na musika te mais bo approcher ye bo mona image wana bino bo monela ke aza bongo te voilà donc mbuta to kala bo mosi ndenge ozoloba mika mambwa la porte est ouverte à tout le monde kaka soki olandi consigne ya entraîneur joueur ba tira na classement ezali oyo azoyoka consigne entraîneur parce que entraîneur mutu azoyoba ndenge équipe azo former yango siko so entraîneur azoloba likambo yo zo ningo yoka te bo siko ndenge ni entraîneur ozo risque ya déjà joueur aza teti na terrain pour contaminer donc finalement pour ça la rébellion ndenge to mona équipe à France ça rébellion en pleine coupe du monde donc au monique wana yango ile ko kaza usatande na biso te na diaspora kaka lingi to kala bo mosi tant entraîneur apesi consigne to beta boye to sala boye donc biso tous ensemble voilà donc iloko izo senga na biso na moment matondo vraiment mutamputu ona nécessité oyo sali que non émission salama po pinato solola na biso entre biso na biso bandeko biso batuka Congo lobi nango représenter na biso na États-Unis abenga yalba espèce de tuka Congo na sepela na mingi vraiment na zane sengo mingi
vraiment na sengi matondo na mbuta nzambi, matondo na mbuta kiatoko sunda, matondo na commandant de bord kosi ya kento, matondo na mbuta mputu, matondo na mbuta olembe mopia, matondo na mbuta na biso zola, na ba mbuta msusu peut-être na tangi ba kombote, na ba mbuta nyonso bandeko nyonso bazolanda biso na poko lelo na radio Congo Dieto. Ngawa bino mbuta mavinga, ngana intervenant mingi na bemission direct pa Elandu Makiese, mais lelo na kota kia parce que zala nécessité. Vraiment le salamu yenge butu ela mpona bino nyonso matondo. Radio Congo Dieto.